zape yo saia bo kwa o na bele bela lota lela yo tata zape yo saia bo kwa tie te o ki sanga o ma boko na tangu na bakoli o mwanga o na bele bela lota lela yo tata zape Kombo ya tata pe ya mwana pe limo santo. Amen. Bolamu bwa mokonzi wa biso Yesu Kristu. Bolingi bwa Nzambe tata pe bondeko bwa limo santo bozala na bino banso. Bozala pe na yo. Boboto. Bondeko. Bondeko. Esengo. Toko tondo Nzambe oyo asangisi biso mokolo mwa lelo. Mingi poya kokanisa pe kobonza lisusu molimo ya papa biso Nzungu Kanda Gabriel Pacifique o maboko mamokonzi atiki biso banda le 21 août lelo ekoki 40 jours ezali pe lelo soka zalaki na bomonde anniversaire ne pe ya kobota ya mbotama de naissance. Il allait totaliser 84 ans parce qu'il est né le 30 septembre 1930. Yango ekokaki ndenge to sololaki na ye avant le 1er août et sengelaki to fêter lelo to sala misa. Nzambe nzela ya ye nzela ya bisote makanisima nzambe za makanisima bisote. Asali na mwango mwaye te akoka kokende kopema epai ya ye lokola tokoyoka na sango ndamu Kristo akoloba na baposolo ba ye bozala mitema likolo likolo te bondima Nzambe bondima pe ngai omboka ya tata bisika bizali mingi nakei kobongisela bino bisika nakozonga na kokamata bino na tina te biso na bino tozala esika yoko. Akokisi mwango mona na mosali liwaye Gabriel. Yango wana, tokotondo Nzambe botondi lelo. Na manso asala kibo moi bwa mosali liwaye. Lokola pe tokoyoka na litangi ya yambo. Polo alendisaki mwana wa yewa boyambi Timote. Na sali mosala batinda kingai. Yanga tangwa kokoka ekoki ya kokende. Bongo awa tangu ekoki na kozelabe ekoti ya lukumu. Papa asali mosala mwaye mwenza batinda kie awa onse. Atangi kelasi ya ye abali. Asali manso aboko libana wa ye na nzela ya boyambi.
elongo pena bolongani waye alakisi biso nzela ya boyambi pe ya bolingo lokola maloba mayeye atikela kibiso mabolingo kozalana bomoko mwaye omaboko maye na kombwa mwana Yesu Kristo na lisasi mama Sainte Marie kastoebi bande kote biso banso tozali bato batau babola basumu kosenge lisalisi ayokela biso mawa pe alimbisa mosaleli waye nandimi tena salima be omiso manzambe wa bokasi boso omiso mabino bande kolangai nasumu jimingi na maloba na misala pe na botiki masengisi mangai solo nandimi tena salima be yango wana na kobondela ngondo mosantu maria banjelu na basantu banso Nzambe wa bokasi bonso ayokela biso banso mawa alimbisa masumu mabiso pe akamba biso banso kino bomoi bwa lobiko Mwana utu Tata, mwana nelimo santo na loimbo la nkembo oya manso asala ki na bomoi kwa mosaleli wa ye nkembo kuna na zulu kima na toto na batu ya mote nkembo nkembo kuna na zulu kima na toto na batu ya mote Pesa matondo Eto kibila nge Eto pesa matondo Samula kembo Yange ya nene Yange ya nene A kembo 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 Kuna na zulu Kemba na toto Na batu ya mote A kembo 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 Oh,
kolo bandeko ton sambela mokonzi Nzambe tata wangolo omeseni koyo kabiso mawa mpe kolimbisa biso toko bondela yo mpo ya mosaleli wa yo nzungo kanda Gabriel olongoli ye oseeye obengi ye epai ya yo obosala ye te kasi otindela ye banzelu basantu ba yo bakamba ye kilomboka yo ya esengo ya bomoi bwalobiko toko bondela bongo Litangi Bandeko Olitangi liye Santo Polo akoye bisabiso te asali asili ko salamu salamu aye batinda kiye mpe azali ko zilali futa mokonzi akofuta ye mokanda mwami bale mwa Santo Polo na Timoteo Oiteni ya inei. Molongo mwa motoba, kino molongo mwa mwambe. Ndeko, ngai na komi lokola masanga, masopani olibunza. Ntango ya kokende ekomi mpo ya ngai. Nabundi etumba malamu. Na sukisi mosala batinda kingai. Na bebisi boyambite. Sikawa na kozila ekoti ya lokumu ya molongi. Mokonzi Kristu abongiseli ngai. Akopesa ngai yango mokolo akoya. Akopesa bobele ngai te, kasi baibanso bakozila boyei bwayei na bulingo. Bandeko liloba lya Nzambe wa na
Molongo mwa yambo, kino mwa isato. Tova. Yezu alobi na bapostolo bayi. Botika koyoka nsomo mitema. Bondi manzambe. Bondi mapengai. Olo pango la tata ndako izali mingi. Soko ezalaki bongo te. Ndenge nini na koloba na bino te. Na kokende kobongisela bino esika. Pe soko nasili na bongiseli bino esika. Na kozonga. Na koya kokamata bino. Nantina te. Biso na bino. Tozala esika yoko. Totele. Bana balibota linera bana banzambe boboto bondeko lokola monsieur l'abbé Brino Aibisa kibiso na ebandela misa te to sangani awa pona kubonzali bonzali la misa pona kukanisa kondo papa babiso Zungo Gabriel oyo uto atiki biso lelo ekokisi bongo mikolo Kolo tukumine. Pelo lenge, monsieur l'abbé, a utaki koloba, tetango, tozalaka na ye, omokili moye, ezalaki pelelo, mokolo mwaye ya mbotama. Yango, toyoki nanzela mikanda misantu, mikanda miye, mikobondo nde biso, Baye toko kobaka, mobembo mabiso, awa, onse. Peto yoki na litangi la yambo, polo, azali koyebisa na mwana wa ye, timote. Pe azali koyebisa na biso, lolenge to sangani awa. Pe na moko moko wa biso, mokonzi akoloba, na biso maloba maye. Oyo polo. Alubaki abisa kitimote. Tango ya kokende ekomi po yanga. Tala maye mikanda misantu ekolobela biso. Polo na poko ya bomo iboye akotia elikia akotia motema bobeleka kana zambe. Pe akokanisa kotondo zambe kotondo mokonzi po asalite azala bongo temo na ye un temo fidèle pe tokoyoka de Timothée 4:7 pour la lobby Nabundi etumba malamu te suka. Nasukisi musara batindinga na bebisi boyambi te. Tembete biso baye tokabola kibomoy. Elongo na papa pe lolenge na nganzambi. Alobe na biso na ibande la misa te. Papa akoki koloba, te nabundi etumba malamu, te suka, nasukisi, musala, batindinga, na bebisi boyambi, te. Kanga nzambe, alubi yangu, te aboko libana, tayi musana ye, pe akeyi. Yango, biso baye, awalilaka, likwe libota, toko zala mitema, liko likolo, Tu ribo kokanisa makanisi maike
Toyoki na sangwelam, Jean 14, verset ayambo, konzalobi, bozalamitema, likolote, boyamba, zambe, boyamba pe, nga. Bana banzambe, oya kolanda Yesu, ako kende pa ya, tata. Soko landi Yesu, oko kende, e pa ya tata. Oyo, ako tonga, bomo iboye, likolo ya Yesu, aebate, ako kabola pe, kembo, esengo ya tata. Yango, mokonzalobi, ce que tangi na Jean 14, 27, boyo kasomo omotema te, bobanga te. Tala maye mokonzi akoyibi sabisu. Toyo kasomo te, to banga pe te. Pe bobele mokonzi Yesu, akobakise la biso. Akolobe la biso, Jean 16, 33, bo lendisa mitem. Bo lendisa mitem. Talamaye, mokonzi ako ibisa biso, biso baye, Zambia likama, Zambia lilaka, mitema ikomi likolo, likolo, malwa manzambe, makobondo biso, nabolobe laka biso te, bo lendisa mitema. Bongo na buku ya Mibeko. Mibeko, chapitre 1er, verset 29, kino 30. Maloba mansambe, makobondo. Mitema mabiso, amokoza kobana biso. Bolenge te, obanga te. Mokonzi nzambe wabino, akotambola. Liboso ya bino. Tala maloba maye, makobondo biso mitema, makolendisa biso. Awa tozali na mobembo, na mokili moye, makambo, mazala lolenge kani, tokotia motema na nzambe, tokobanga te, zambi ya lobite, azayi na biso, mikolo miso, te suka ya molongo. Yangoana Mosantu Thérèse d'Avila azala koloba boye pe akoloba na biso na poko ya lelo maloba maye pona kolendisa biso akoloba que rien ne te trouble likambo moko ebulungini ya makanisi mayote que rien ne te frais likambo lyoko ebangisa yote. Alobi, tout passe. Manse ko sa nini, e koleka, e loba nan ba kinoa, e ba jen kinoa ba loba kango, me ba loba kango na bofa disi angote, avye ele karanangu, ele karanangu. Sainte Thérèse d'Avila, alobi, tout passe. Nyon so, e koleka. Pe abakisi, Dieu ne change pas. Nzambe, akobonga nakala, ti. Alobi, la patience obtient tout. Voilà, mingi na bon moi. Te malikol kolom, te malouku louku. Thérèse d'Avila, alobi, la patience obtient tout. Pe abakisi, celui qui a Dieu ne manque de rien. Oh, c'est un zambé, à Rosanga et l'oko, ti. Tout mitia, tout tia, mon ami tema, te voilà un zambé, à Rosanga et l'oko, ti. Puis à ceux qui s'y macanissent lobby, Dieu seul suffit. Dieu seul suffit. Toi, un zambé, et si, et coq. Bongo, awa, bonzaka li bonzaliye, pona ko senge nansambe, se ayamba monsali waye, papa Gabriel, oyo kombo Gabriel, ninko lobate,
Dieu est fort. Dieu est fort. Bon, on a qui s'anime. Papa Gabriel, Atike Libiso, Biso Baye, Tozala Kinaï, Peto Kabola Kibomo Inaï, Parobana Bisote, Azaki Motoyo, Azaki Olingate Makambo, Masale Mamala. Perfection. Pena Okanisa le 1er août, Tango Tosilisimisa, Toye Awa. Petango amoni tendengu ya kanisa ki ndenge ya monaki eko sale mabongo te a sepela kite pe senyela kite me saba bina ngate kende yebisayi na ke na bite papa abite nga kanisa ki boye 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 me ba ko sala te lo lenge loye nga na kanisa ki moto alinga ki bongo te makambo e sale ma na malunga Pekito, avec moto oyo, avec olingaka bosem, olingaka bosem, avec moto oyo, avec otia bolingo, pekotia boboto esika afandi yango anato kubenga kaye pacifique. Tala na kisa oyo, lelo aboye. Toko senge na nzambe te ayamba ye. Bongo ndakisa ya tike libiso. Tomeka moto na moto. Na esika oyo ya ye. Esika mokonzi ya tie yo. Tomeka kotia wana bosembo. Kotia wana bolingo. Peba eba kolona boboto. Peba wana biso te aebaka koyamba bato. Pe ako yamba ako tala elongite. Bongo biso pe, lakisa wana boyi, to mekola yango. Pe, atikela ki biso maloba. Maloba atikela biso alobi na biso te, na tikeli bino nini? Bolingo. Abi na tikeli bino, bolingo. Ya alobi na tikeli bino, bolingo. Bongo polo akotali sabiso lolenge kani to sale la bolingo bona lolenge kani to koyebate to zai bongo bato ba bolingo pe polo akoyebisa na ba Kristo bambo ka Corinthe 1 Corinthiens 13 4 kino 7 moto zai na bolingi ayebi kokanga motemo bolingo zalaka nzembo te na na maloba na monoko kasi natala soko na ebi kokanga motema na lobate solo na le moto ya bowling soko na yebi kosali sabaninga na mitala na yebi kosali sabaninga na yebi koyokela ka baninga suate na lebi moto te oyo ya komila kisaka Ngande, bamo nande nga kakanga, wane gotali sate, bolingo, bozalite. Moto ya zena bolingo, balobi, akoluka kabola mubwa yi mokote. Ah, ekoma na gisasa, oleli oleli, olela yon anani, wana moninga mawate. Bolingo, papa bita tikeli biso yangote. Babite moto, ana bolingo, ako silika kano kite, ako bomba kakanda te. Bala mingo kata bomo ibabiso, toko boko loko kanda, ndenge bako boko laka muwana. Yango, tikate, alobe na tike bino bolingo, bomo moto na moto, na poko alelo, amitala, amituna. Na risolo, moto a bolingo, nini, et kotali sa te solo na le moto a bolingo. E yemba nango alanganze momoko alobi, el amour n'existe pas, il n'y a que de preuve. Bi kelande. Kelande a bolingo. Bongo tikate biso baye, to sangani awa, moto na moto amitala. Yangona Petro aloba na biso, na 1 Pierre 3 à 8, bino banso bolingana. Bolingana.
pe Yesu yeme akoloba na biso bakoyeba bino te bozali bongo bayekoli bangai Jean 13:35 sopo bolingani bato baso bakoyeba te bozali bayekoli bangai yango na misama ye tokosenge na nzambe te asalisa biso asalisa biso po tendakisa pe mobeko moye pe testama oyo papa Gabriel atikeli biso ya bolingo moto na moto akata bomo ibwaye toluka kotonga kotonga te kasi kotonga bomo ibwa biso likolo ya bolingo bomo tokosenge na mokonzi wazali motema mawa motema ngolu akoka bongo koyamba mosali wa ye omboka ya ye pe biso baeto tikali na yeno na mobembo awa na mokili moye mokonzi asalisa biso po te tosalela mobeko mona ya bolingo yango wana elongo na Job tokoloba Job 1:21 nzambe apesaki nzambe abotoli tokumisa se kombo ya mokonzi amen. Boboto, Bondeko, Toki Ndimbola Yamateya Maetoki Lelo, Pe Bolendisi Bwa Nganganzambe. Nzambe. Nzambe Azali Bolingo, Awa Nzambe Azali Bolingo Akondima Solo, Sambwa Biso na Kombo Mwana Yesu Kristu. Yango Wana Bandeko, Tobonde la Mokonzi Nzambe, Oya tindele biso mwana se moko ya Yesu Kristo yoko bikisa pe kosikola biso ayamba sambo ya biso tozali nao na mobembo awa onse pe seko bonso toteleme tosambe mpo ya eklezi epalangani onse mobimba Ba Kristo banso bazala motema mpiko ontango ya mpasi. Mpe babomba elika enene ontango ya liwa. Tosambela mokonzi. Babomba kandate bakani la moto moko te kasi bayamba pasi inso omaboko manzambe tosambela Babongola motema bayeba te mokolo moko bakotika biso pe bakobima miso manzambe si maboko pamba tosambela.
Tulanda senzela ya Kristo mikolo miso obo moyo wa biso. Bongo mokolo moko tusangana na ye olikolo siko. Tubonde la mokozi. Sambo ya biso bana bayo to sangani awa toko bonde la yo po ya mosali le wayo nzungo kanda Gabriel. Yamba ye na bola mobo konzi bwa yo. Petula ye pe petula miteme ya biso poto sale la yo malamu awa onse. Bongo mokolo moko to kuta na lisusu banso olikolo. Esika Kristu mwana weke iko bongise la biso bisika to kumisa yo elongo na banzelo ba santu bayo. Toko bonde la bongo po ya Kristu mokonzi. Pemobiki suwa biso, obileko binso seko. Sambe la pote nzambe wabokasi bonsa yamba libonza ya biso banso mokonzi yamba libonza oya lokumula kombo ya ye oya bolamu wa biso pe oya bolamu wa eklesia to sambe la nzambe tata wangolo Ola kisa mosalili wayo nzungu Gabriel awe motema mwayo. Awa toko bonzela ye libonza le misa maye poya ye. Alimisa ye masumu manso akoka kokumisa yo mikolo miso. Toko bondela bongo. Wow.
ya zala na bino. Tondo yo botondi mikolo miso pe bisika biso wana mosala mwabiso mpe libiki liabiso Mokonzi wabiso oh.